Nga mutu talaka forme na ye ya fesu. Bon oyebaka te baa na culte na bango ya momi boyo omonaka te mutu moko aka bilobela bilobela basalaka eloko te. Bino tobala ngai yo ofinga ba rwandais chaque jour mais doko oyo ozwela mokanda na france awa oyo yo yo oza komono maneno sefo lakisa lakisa Docteur Mukwege asonaka ekoma coop ye bato bakufa na Congo azomona te kobeta ye ye jour tozwa ye tokebaka faso na face ya basombo te yo oza genre babonobo tosala promotion ya tourisme na monde bato baya kovisite yo d'abord yo masombo yo nga bofo yano ya butu to ya moi nga na bala tokanga ye tokobeta ye aza de aza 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 te nasali video aza kosa bongo esikoka bato na komba komba ya nini komba ekufa komba ya nini komba ekufa ngai bobaki so naye dimiti boyeba ngai na koti ya nini ngai basimbisa ye touche balatisa ye eh, mbati ya mariti ya turquie Eza buzoba na yo moko oza zoba ya kosakana to perda ba mbongo. Lelo okoti na échafaudage échafaudage esimba te nga aza adversaire na yo te. Hmm? Yo namoni mutu na epete ba mbongo ya bato ya ba juif oyo yiba ba juif mosusu bayiba mbongo na bango te. Babetaka ye na fesu Sakari Babash. Abimisa mutu na ye apesa adresse aomona. Beta ye na ndenge moko ya moke te. Ye tokobeta ye. Masolo yo kutu babotola yo momi. Nakobeta so na bino te boya mike te. Rwanda bozwa doki na nsima ba rwandais. Nga nakozwa nakozwa doki nsima ya Rwanda te parce que ye aza membre ya OFRA te mpo ayeba ndoki na nga nazwa nde nini. Maneno sefo kombo ya Munyamulenge kombo ya ba rwandais ozola doki na kombo ya ba rwandais face no mpe batie otali mpe forme oza nango loketo mwa likolo. Oza pe outa na ngambo. Swapanga moko boye bilobela moko boye momi ye kutu babetaka ye na fesul zakari. Ah, yo kutu oyo mosusu oyo gabe masombo oyo bamasombo bafai moko eyebani e fai moko alemba bo mibali kitoko batanga bien eduke bien propre yo parle Est-ce que kombo ya Masombo eobe Masombo ezali na famille moko kaka na Kinshasa wana ou tango ye azoya poto nga naomona ye na ba 2000 aotandela biso ba micro na ba chateau rouge saint toro maneno sefo yo ozwi komba bato ya bien ya masombo famille masombo yo ya masombo te yo oza maneno sefo lakisa doki na yo moto tu lakisa combattant tu amona yo d'abord eh, babotola yo momi parce que ozokoka koassure te kimo Sali elengi ya Congo TV, sali na ba abonné na biso nyonso ya Team TV, ya Globalité Moscou, ya Sans Microbe TV. Merci na bino nyonso bolandaka biso mpe opesaka biso litoyi. Na biki tosali mwa ntango molai tozomonana te. Ya bino toyambi ndeko Babin Masombo, bengaka général. Mon général alingaka mingi abenge mon général. Eh, bato bazobunda mpo na Congo, bato basalaka effort mpo na Congo, boyebi déjà aza su ya représenter te. Merci na bino nyonso tolandaka biso. Ba bonjour, bonsoir, ça dépend na place bozala. Babin Masombo, mwana mboka, bonsoir. Bonsoir Félix, bonsoir. Kala, bonne santé, bonne makambo Santé nyonso. pepele par la grâce de Dieu, makambo nyonso pepele. Tozo continuer ka lutte ndenge ezalaka. Merci na invitation na plateau ya Elengi ya Congo, Microbe TV, euh, Dim, Dim, Team TV. Team TV. Merci na bandeko nyonso baolanda nga. Bao bakoyoka nga mabe balimbisa kaka nde bamesani. Tomeki kozongisa parce que badéclaré que mwa trop. Euh, bato bayebi yo mingi awa malgré okomi par-ci par-là c'est bien yango wana nde mosala parce que euh, olobaka bien yango bato bazala na mposa bayoka mpe avis na yo par rapport makambo ezoleka na mboka nayebi te oye kosala bilan nini parce que première émission ya ngai na oyo ya 2022 bilan nini okosala mpona euh, na mboka. Ya 2021. Déjà, nous remercions na bilan 2021. Nous avons passé un bon moment et pour de belles émissions. Bato bayemaki yango mingi. Et puis, bilan mboka eza toujours négatif par rapport à la situation mboka na biso qui ne, on n'arrive pas à se libérer par rapport à biso moko Congolais, parce qu'on ne comprend pas. Tozomoma makambo ya mboka na distraction, na likambo ya distraction te, na likambo ya feti te, bazosalela yango feti, na likambo ya kolela mbongo te, bazolela mbongo, na baliwa ya bato, bazosalela yango polémique. Donc c'est pour cela toza koavancer te, totourne rond, mais les ennemis continuent toujours à nous mater, pas parce que toza éduqué te. Eloko nga na koyebisa yo, na 2021 nous avons répété la même chose. La même chose, cela veut dire oyo ezalaki la routine. La routine, toujours polémique, kofingana, kokosela na bato makambo. Moto alali, alamuki, abambi moto libanga na eloko moto ayebi te. La même chose. Aujourd'hui, je n'ai pas besoin de parler ya passé. Naye koloba makambo oyo esengeli nalobela peuple congolais azala éveillé, parce que ntango biso tolobaka, bato ebele bamonaka biso neti toya kosala bablague, neti nakomi camarade na bango, tosalaka liyo to be tokolisa bangolo ensemble. Non, nga nalikaka mpona koinformer peuple congolais. Tout ce que j'ai informé ya na 2021, mais voilà, lelo ekongo osalema. Est ce que makambo olobaka, éveil patriotique bino osalaka na yo moko, ntango ovandi, bozomonaki peuple mpenza azolamuka? Peuple azolamuka, mais il y a un travail derrière. Peuple azolamuka, mais il y a un travail derrière oyo bato baza koétouffer travail ya biso baoyo. Ozo comprend? Biso baoyo toza ebele, ezalaka nga moko te. Soki tolobi biso baoyo, donc plusieurs personnes bamosusu mpe na kati kaka ya masolo ya biso baoyo bazali baennemi ya masolo ya mboka na biso. Soki moninga aye alobi vérité, ye aye étouffe, et à chaque fois peuple azo se retrouver, mais na bango mpe lisusu bazosala biso boye mpona nini? Tu comprends le jeu qui est là? Ok. Voilà, donc c'est pour cela nga na oyebisa yo que c'est dommage, mboka na biso ezokende na désordre moko. Je peur qu'un jour ce pays là se divise, mais par la grâce de Dieu, Nzambe akobatela mboka wana ti tokokamwana te. Yango nayeli mpenza lelo ndenge tobenganaki, tosololi na déclaration ya peuple, balingi bayoka avis na ngai na par rapport ya makambo ekoleka mikolo 2. Merci Babin Masombo. Nayebi ke actualité ezali, tomeka kosola no par rapport ya grand frère no uta kotika biso, mpo babaki mpenza aza grand frère no, le général Defao. So na bino alekisa yango, eza mwa mpasi, parce que nazwaki mpe baappel par rapport ya bato balandaka biso, ekoinforme biso ke wana mpenza azalaki grand frère na yo. Okoloba nini mpona liwa na ye? Son âme repose en paix. Jusqu'à aujourd'hui naodigérer liwa na ye te. Yango mwana naoloba mpenza te. Nakendaki matanga na ye une fois, un samedi, et comme nayaki tellement malade, j'étais brûlé, nakanisi bato bamoni pota ndenge nazikaki na bacamion. Nakendaki mosala, camion elingaki ezika, leta nakende kosuka yango, ezikisa nga moko. Ti lelo liwa ya vieux na nga, c'est mon vieux, j'ai passé beaucoup de temps avec lui. Je connais beaucoup de choses sur lui. Même sango na ye ekutelaki wapi, sango na ye? Ekutela ngai na ndako. Nazalaki na confrère na yo Tedi Mola, tosala émission. Madame Nordadi Masamba abengi nga à partir ya Kinshasa, parce que akendaki koréaliser film moko mpona éducation ya la police nationale, mpona koéveil patriotique na ye na bamakambo na ye ya cinéma ndenge asalaka. Abengi ngai, alobi ke vieux na akufi. Nayebisaki, narépondaki avec un peu de brutalité: "Ah, yo kobenga ngai soki vieux akufi, yo koinforme nga, bato bakoinforme nga bazali, tika baventure o, vieux na akufi." Après namekaki kobenga masala nga moko na Canada, Tabu Kashogi, ke on était toujours ensemble avec les vieux Defao. Tant que Tabu Kashogi abengi leki afi na Corée, leki ya Defao, mwana bango asuka, ntango aye kopesa nga réponse ke vieux akufi, j'étais abattu, je n'ai pas voulu parler. Tedi Mola moto ayaki na ndako kosolisa nga mwa moke, mais tokozwa ntango kosola makambo ya vieux wana. Vieux wana balie. Oh. Vieux balie. Vieux balie. Ah vieux balie. Na kindoki na famille o. Te makambo kaka mokili. Te ya kokufa bongo te. Vieux ozalaka ba plan okobimisa bale ekoma. Te tosolola yango. Vieux akufi bongo te mpo na solola de la ngonda parce que eza toza ezalaki tozalaki lokola euh, amesh nde tobanda kovanda na VDF tozalaki ebele Sikoyo na biso nionso wana toyebani. Tango nabengi Adelard de la Ngonda, de la Ngonda expliquer nga makambo moko boye. Nga moko sikoyo nasali sikoyo euh, analyse na yango naye comprendre que ah, vieux akomaki na Côte d'Ivoire. Vieux asanzaki toute la nuit. Vieux asanzi, vieux asanzi, vieux asanzi, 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 asanzi. Montana Kamenga, Montana Kamenga na Theo Mbala bazui vol. Mais na pire esprit, tango vieux abeli, falaki Montana Kamenga na Theo Mbala ba insister bazonga na vieux na Kin. Batiki vieux bango bazui vol bazongi et en meme temps vieux a continuer Cameroun et à partir ya Cameroun liwa na ye mais non vieux fallaki ba conseiller bazonga nanu kin a se reposer et puis bayeba kosanza wana euti na nini bakotika mutu na voyage te Atikala ye moko. C'est là où vieux a perdre molimo na ye. Soki azalaki ata na ba petits na ye, Theo Mbala na Montana Kamenga, peut-etre balingi ba repetite ba ambulance, ba makambo ebele, ba ozo comprendre ba makambo yango. Ba ya pasi ya trop vieux Defa akeyi. J'arrive pas, nao naokoka te. Wana vieux na nga. Merci euh, mwana mboka Babin Masombo. Pourquoi tozosola ba affaire oyo osoli ya ya Defao aza musicien tokema ngo na affaire oyo etali Gims na Dadju oyo bapesi bango passeport diplomatique nayebi te yo mpe analyse no ataki mwana mboka komona lelo ba artiste na biso ya minene ya moko mpe ya grand frère na yo Jana Juna na bana na ye lelo bapesi bango ba passeport diplomatique babimi moko ba ambassadeur ya ya rumba. Mais c'est bien. Mpo na Gims ya nango problème te a congolais mais mais eza bato ebele basepeli nango te mais abetaka rumba te abeta RnB abetaka ba musique na bango ya bana poto mais nalobaki na bamasa na nga omoni bamasa na nga ba combattant bakopesa nga raison après okay. après kofinga après kofinga après ko de, de, ko démoraliser nga Après kolinga ba basalaka neti bayinisa nga na ba na ba na peuple congolais mais c'est après nde peuple congolais aye koyeba realite na sima. Tango nalobaki na ba mission na bino nionso nalekaki nalobi il est temps ba congolais tozonga bomoko ba artistes congolais ba musiciens bato ya theatre ba pasteurs diaspora societe civile tovanda tosolola. Pourquoi nalobaka bongo? Tozalaki dejà na fuite. Il y aura un etouffement na makambo oyo ya koboma musique. Oyo makambo oyo ya musique il faut ezonga na poto. Baluki na moyen nionso, il faut baluka sikoyo ba valeurs sures. Soki bapesi Dadju na Maitre Gims pouvoir wana ya kozala ba ambassadeurs, qu'est-ce qui se prepare derrière? Vous vous croyez que c'est cadeau? Mais non, eza cadeau te. Maître Gims, bah, ils vont l'utiliser. Comment? Voilà. Comme étant qu'ambassadeur de la culture congolaise, akosala réunification ya ba musiciens po bazongisa musique. C'est ça le plan qui vont arriver à Dadju et Gims. Comme aza na notoriete, aza mwana akoli na poto. Beaucoup de racailles, ses amis, tout ça bakotia ye poids. Il est connu pour nous etouffer nous. C'est là où il va voir que le combat qu'on fait c'est spirituel. Ce n'est pas ce que les gens croient. Ok. Vous comprenez? Tango nayebisaki ba masta na nga, c'est nous-mêmes nous devons faire l'effort de parler pour l'intérêt général de la République. Tokutana na ba musee topesa. Babaki oliaki mbongo. Ah, omoni sikoyo place nini nga nalela mbongo parce que nga naa na matoyi. Nga naza na bainformation. Parce bino na bino boyebani. Non, non, eza koyebana te. Je serai le seul et l'unique, comme j'étais avant. Au début, j'étais seul quand je suis venu avec ces combats à Paris. Je n'ai pas eu le courage d'aller mendier chez les gens. Et nakotikala na moto asuka, nakotikala kozwa mbongo ya moto te. Et je suis le dernier combattant qui n'a pas de contact avec les politiciens. Comment vous voulez que nga nakezwa mbongo? Nazwa mbongo ya nani? Tolongola nano basentiment ke bomoto. Je suis un combattant de ma propre vie. Nazalaka d'ailleurs kutu mwana mosala na yo. Quand le moment obengaka nga, nazwa bacarton, namemaka ntina mokongo. Vrai ou faux? Boulot na yo, yo mo patron. Ah, mais sikoyo mpona koyebisa yo, mais sikoyo naomona nani akoya corrompre nga? Je vois personne. Donc cela veut dire Dadju et son frère, son Gims, ils ont une autorité na mboka oyo ya korassembler des millions de personnes pour un jour bazongisa musique ya Congo par la force. C'est ça que le gouvernement de Félix va le faire. Est ce ozomona Félix Tshisekedi azotambusa mboka ndeni pendant temps nyonso azwaki yango? Azotambwisa ye na baaventure. Ce sont des grands aventuriers. Ils ont tenté leur chance na modèle bango balingaki bakumbela mboka na biso. Bazomema bango na aventure. Il y a pas de projet, il y a pas de bilan, il y a rien qui n'avance, il y a rien. Le 17 mpe azoya awa na, azoya na Belgique, nayebi te soki. Le 17 eza problème ya koya na Belgique te, ke aye na Belgique, non. Bachef de l'État congolais, Zimbabwe, bamboka ebele bakoya mpona kodéfinir bafrontière ya bamboka. Mais bakodéfinir bafrontière par rapport à quoi? Les frontières est déjà là depuis 1800, depuis des années, depuis nos ancêtres. Omoni. Bino ozwi ya révélation ni bino bacombattant? Révélation ezalaka te. Ce sont des choses qu'on a révélées depuis longtemps, ki mboka na biso batantaka babalkaniser yango yo. Mais écoute, moi je veux te dire, les frontières, Dieu l'a créé tout seul, sans kutu bato ba créer Congo. Ndenge ezalaka Congo wana, ekotikala jamais ata 1 millimètre, ata centimètre moko ya mabele ya Congo ekendaka, ekokendaka à part ya République démocratique du Congo, parce que biso tout baluvila na biso nde Bakongo balobaka, babengaka yango babikolo na biso. Tozalaka na bafrontière même na kati ya République démocratique du Congo. Biso moko okomona bato ya Inkisi na bato soki ya Mayombe bazalaka na mwa bafrontière na bango na barivière abi. Limite ya bato ya Inkisi na Bamayombe ezalaka awa. Batandu na Bansingombe bazalaka na balimite na bango. Même na biso kuna na Kivu, c'est pareil. Mais je ne sais pas quelle réunion bakoya kosalela biso awa na Bruxelles mpo baya kodéfinir balimite ya bafrontière ya bamboka na biso par rapport à Rwanda. Ce que j'entends parler, que dans 1800, quand l'Allemagne a perdu la guerre et bah, comme Rwanda ezalaki pays colonisateur, non, pays, non, Allemagne ezalaki pays colonisateur ya Rwanda, et ntango baperdre guerre nde bapays mosusu erécupéraka mabele na bango. Mais en regardant seulement la physionomie et morphologie ya bato wana na biso bacongolais, toza différent. Soki okuti kaka, soki obandi kaka mabele na biso na Congo, na Gisenyi, okomona na mabele ya Congo eza différent na ya Rwanda. Ya Rwanda eza rouge. À partir ya Gisenyi, il y a la différence. Mais comment vous voulez que baya komodifier ba frontière ya République démocratique du Congo? Par là, olingi oloba nini? C'est pour cela je vais vous parler de la réunion qui va se passer en Belgique les 18, les 17, les 18. Elingi balingi balingela Congo boule. C'est pour cela tozolinga bacongolais bazala éveillé, tozala ebele wana. Donc ba problème na biso personnel qui n'a rien à voir avec République démocratique du Congo. On va les jeter. Wana ekomi problème ya république, intérêt général de la nation. Donc je veux mobiliser et je continue à mobiliser. Nakoleka tous les jours na baémission na bino, ata lobi soki olingi, nakoleka mpona kofaire kobelela Bacongolais bazwa temps ya kozwa ta une journée, bakende kotelemela makambo wana. Sinon tokoya koperdre, ne fût-ce que on n'a pas besoin de perdre même 30 cm ya pamba ya mabele na biso. Toza na besoin parce que biso tokobota bana, biso bakobota lobi kuna, tokobotaka, tokobota. Donc il faut toza na espace ya bana na biso, motu na motu ajouir na mboka na ye comme il faut. Donc yango wana omoni lelo na vraiment, soki nabimi lelo, naye kotala yo, naye kolobela Bacongolais bazala éveillé. Le 17, le 18 na Le Belgique. 17, le 18, biso nyonso il faut tozala na Belgique. Yo moko ozala? Obligé. Ozalaka esu te? Mpona? Bamarche ebele tomonaka esu te. Non, nazalaka na nga, mais makambo na ngai ebele ya vie privée na ngai. Vous savez, moi je suis parmi les pré, le, parmi les bapremiers combattants oyo basalaki, baabandonnaka même bamisala mpona kosoulever likambo ya Congo mpo ekende liboso. Moi, j'ai fait 5 ans sans travailler, je me battais pour le Congo. Tous les marches na banda kozala, tous les manifestations, tous les attaques oyo toluka bacollabo ou mpe bato oyo baza koétouffer République démocratique du Congo, nga nazala, baimage ezali. Donc lundi à vendredi, j'ai laissé ma vie propre pour sacrifier na République démocratique du Congo. Oyo bato ebele oyo lelo bakomi kosala baémission mpe bazocritiquer motu lokola nga pour rien, qui n'a rien fait, qui n'a rien gagné, qui a perdu même ses propres biens. Bato mosusu bayaka koloba makambo ya Congo lelo, c'était nos ennemis hier. Tokota ndeko moko azotaki nayebi te soki boza problème lisolo azakaki babaso, mais tosoka nano problème oyo ya coup d'état raté oyo elingi kosalama na Congo. Non, il n'y a pas de coup d'état au Congo. Ça, c'est toujours au moment likambo moko ya Congo eza politique rwandaise. Au moment où likambo moko ya Congo elingi esalama quelque part, bayaka na makelele moko mpo baembrouiller peuple congolais. Il n'y a pas de coup d'état. Eza entre baquerelle politique entre bango na bango. C'est des loups, c'est un jungle là-bas. Bango na bango balianaka quand ils veulent. Donc soki oyo alingi koyokana so na oyo te, ale bakomi kolukana. Eza coup d'état esalamaka. François Beya suspecté. Suspecté par rapport à quoi? Ouais, aza parmi bato bazo organiser coup d'état na Organiser coup d'état avec quelle arme qu'il a? Avec quel soldat il a? Il est que conseiller du chef de l'État. Malgré il connaît beaucoup, malgré il est agent de la CIA, malgré il est tout, quel coup d'état il va faire? Malgré il est oyo babengaka bafaiseur des rois, on peut pas faire un coup d'état, lui. Baliboso na mona okoteli moto okoka François Beya. Nayebi ke émission moko tosalaka awa, oboyaki makasi, olobaki ke non, ye mpenza kabiliste ya makila. Nalobi na yo, azali tout ce que vous voulez, mais il peut pas faire un coup d'état. Tu sais, les gens qui organisent des coups d'état, ça vient d'où? Les coups d'état, ce n'est pas les gens que vous croyez qui font les coups d'état. Les gens qui font les coups d'état, c'est des capitaines, des majors, des colonels, ceux qui tiennent les troupes. Mais parmi bango mpe akangaki général moko. Oh, un général, qu'est-ce qu'il va faire? Un général, il est général, il commande juste un bataillon, ou je ne sais pas. Mais na Congo, toi, on a combien de brigades? Toi, on a combien de bataillons? Toi, on a combien de corps? Qu'est-ce qu'il va faire? Ce que tu n'as pas bien organisé, ntango oyo olingi osala coup d'état, okei kokanga présidence, bacorps wana nyonso ya armée koyela yo, etielo manduki liboso wana, sikoyo kobima ndeni? Est-ce qu'il y a secret d'état moko boye? Tala, quand il y a un coup d'état, si un coup d'état de haut fonctionnaire, tu vas trouver qu'il y a chef d'état-major général des armées qui est derrière de ça, et le chef d'état-major de force, force aérienne, force navale, force terrestre, force boye, force boye, na ba force spéciale. Bazali wana, basanganaki, bachoisir chef na bango na kati wana, bango tout base mis d'accord, parce que quand ils vont ouvrir le feu, et mon côté a contesté moninga. Mais na, na coup d'état wana, soki otali bien, bato bakosala coup d'état baza te. Nga nakotangela oyo bagénéraux bakosala coup d'état qui contrôle la, le, les hommes, mais ils sont pas là. Comme qui? Hein? Comme exemple? Ah, mais c'est un fort. Ce sont des gens qui contrôlent. Les généraux chefs de la garde présidentielle, ils ne sont pas là. C'est eux qui contrôlent. Les chefs de la police nationale, les gens des services de renseignement militaire, ils ne sont pas là. Ben, c'est la coup d'état, on est. Papa, faut fongolaka miso. Wana eza entre bango na bango, balu na cabinet na bango ya présidence, baoluka na baolia na baale oyo aza na ennemi ya oyo, oyo aza boye, oza boye. C'est fini. Il y a aussi la reine qui est là-bas, qui ne veut plus de François Beya. Calendrier ya CENI mpe ebimi. Nayebi te soki okita Kinshasa mpo oke postule, mpo baokanga bino mpe lisusu te, boza na bino libre. Na candidat, mais ya bongo te. Ya nde? Non, nga naza candidat soki docteur Denis Mukwege alingi kozwa pouvoir te na soulèvement. Nga nako se poser mpona to soulever peuple congolais mpo tolongola constitution ya barwandais. Moi, je ne peux pas travailler avec une constitution pareille. Depuis bazwa bapouvoir, Hippolyte Kanambe ti lelo, le peuple congolais gagne quoi? Yebisanga, tozoganye nini? Galère na galère, pasi na pasi. Ya Félix aye, makambo ezokende bien. Yo nde ozomona bien. Peut-être batindelaka oyo mpe mpe. Azotonga banzela. Mais c'est très bien, c'est son pays. Soki azotonga banzela, eza bien. Nga kutu, soki atongi nzela, oui. Nayokaki mpe makanza kote moko boye baotonga, eza bambongo ya bacontribuable congolais, c'est pas lui, hein. Eza question ya organisation. Tokotala problème moko tozomona vidéo. J'espère que Tracy Mbelenga pro la main magique abalanse biso image oyo. Tomoni ndeko Zakari Babaso, vie na biso, tosalaka nde mosala moko, ndenge azotake yo, ki abimisi bapropos moko ke je sais pas, nayebi te. Boza na problème nini? Problème nini boza nango na Zakari Babaso? C'est un ingrat, c'est un con, c'est quelqu'un qui n'a pas de valeur, taureau. Bon, naosolola na ye na problème na ye te. C'est un fou, c'est tout. C'est motu moko azanga ntina. Tala, c'est une personne qui veut vraiment Abi oza na, est ce que c'est vrai, oza na famille Masombo te? Mais moi, je ne sais pas de quel Masombo il me parle. Est-ce que nkombo ya Masombo ou Masombo ezali na famille moko kaka na Kinshasa wana ou bien na Congo mobile oyo nako se dépendre batiaka ngai ke yo nga membre ya famille? Non, c'est le nom de la famille. Bafamille eza na bakombo nango. Ye soki azolinga ayeba ngai bien, ase renseigner, ase renseigner epai ya leki na ye ya mwasi azalaka na Liège. Ase renseigner très bien, il va comprendre qui est moi. Et puis akoleka na émission, akosenga pardon. Limbisaka nga motu na yebi. Abi oza kobata te dede, lisusu ozwa mokanda na nsima, obima ataki rwandais, ozalaka rwandais, oza na nkombo ya Masombo te, je sais pas. Nalobi na yo, natangeli yo ke sa propre sœur Christelle Esther azalaka na Bruxelles, na Liège. Akende kotuna ye, akoyebisa ye. Moi, je ne peux pas le répondre. C'est un con qui ne réfléchit pas. C'est une personne sans morale. Aza nyama, aza taureau déjà. Talaka ndenge azalaka, ayebi même pas kolata te. C'est un yuma déjà, asimba bagwa mpo arenie na mokili. Talaka mbendela ndenge wana. Nga navanda na bandoso, natangaka nkombo na ye. Abi ofinga Rwanda, me ozwa doki na nsima wa rwandais. Nga nakozwa doki nsima ya Rwanda te, parce que ye aza membre ya OFPRA te mpo ayeba ndoki na nga nazwa nde nini. Nga ntango ye azoya poto, nga naomona ye na ba 2000, aotandela biso bamicro na bachateau rouge. C'est un taureau. Tala mbati ya gaya, basimbisa ye touche, balatisa ye mbati ya mariti ya Turquie. Bosiko motoro wana, nyama ndenge wana, nga nakesola na kosala nini? Et puis bato moko boye basimbi bagwa mpo barenye na mokili. Tala niveau ya bayuma ya kiyuma. Obebisi mpe famille na yo, bana na yo. Ayebisi bana na ye. Yo comprendre? Abota bana ba kizengi, abebisaka bango bango ye moko mpo arenye, alobaka bilobela so ezobima ye na monoko. Est ce que vous trouvez moto ya ndenge wana? Nga Babin navanda, Babin Masombo navanda, nasolola. Natuni question, boweli nini? Toweli eloko te. Biso tolobi na bapropos na ye, afingaki ke bato nini, docteur Mukwege asanaka ekoma cope ye, bato bakufa na Congo azomona te. Pourquoi tu peux ignorer comme ye aza tueur nocturne? Tu vois, batuerie nyonso ya ndenge moko. Il y a des tueurs nocturnes et des tueurs visibles comme ça. Bango babomaka na butu na ndenge ya babwa, na baoyo bazoboma sikoyo na ndenge ya mokili ya masasi, bo baa ndenge moko te, bazokoenlever baâme ya bato te. Alors faut basangana ensemble, baattaquer peuple congolais. Yango azomona baliwa ya bacongolais wana te. Tokanga ye, tokobeta ye. Aza de, aza wa, aza. Aza te. Nasali video, aza wa. Asala video oyo basalaka ndenge nini? Bazalaka, omoni ndenge video eza ya molili na molili, yuma te. Po nga nde navandi boye, bato bazali baomona nga, lumière ezali. Nga na defiaka bato, nakendaka ti place o na ye, bobetanga, boboma nga. Abimisa motu na ye, apesa adresse, aomona. Beta ye na ndenge moko moke te. Ye tokobeta ye, omoni ndenge ali wana, tokobeta ye. Ye zu tozwa ye, tokebaka. Aza toujours brutal, hein? Eya makambo ya brutalité te. Omoni bato wana ye azofinga, tozala clair, afingi kulutu Guy Gérard, mais c'est un monsieur brave. Bravo na Guy Gérard. Soki Guy Gérard na ba 1980, ba 2000, ba 80, ba 1990 bazwa bambongo ya mindele parce qu'ils sont intelligents, ils n'ont pas tué les gens pour Mais rien. Bayibaki. Bayiba te, mon Bayibaki. frère. Babuki babanki. Nalobi koyiba bongo oyo mindele bayibaka biso. Mindele bayibaka awa na kati ya Congo, bayiba biso ntina babikeko eza na terre verene awa na musée, bokozwa yango te. Singa moyibi te, ya bango nde eza propre. Oyo bango bakendaka na babanke, osali mayele na yo, okomi makambo na yo, babimiseli yo mbongo, obomi moto. Est-ce awa na Poto bakangaka biso mpona makambo ya banke? Soki ba "Ah monsieur, vous êtes intelligent, hein? Ah, vous avez réussi." Oh. Oh, balobaka bongo. Soki obimisi mbongo ayo oza "Oh, tu es très intelligent." Juge akoyebi biso, olobi: "Ah, tu es très intelligent." Yango basikaka na bango parce que oleki bango na mayele, escroquer bango. Avec Gérard, ba bagénie, ils n'ont pas pillé le Congo, ils n'ont pas tué au Congo. Ils ont leur intelligence et celle libanda ya mboka. Nigeria soki etongami, Nigeria, Nigérien soki ayibi na libanda ya mboka ye, na mbongo na mboka na bango, bakangaka ye te. Ake utiliser intelligence, ayeli bango mbongo. Mais bazakari baza banyama. Bozoboma mboka na bino moko, bozopiller mboka na bino, boye kosombaka baappartement na bapoto, bozondima baboma bandeko na bino mpo bino bobonga, bozala propre, mpe boza kofinga bato bazosalisa bandeko na bino. Mais comment vous voulez qu'on soit ensemble avec ce genre de personnes? Moto lokola Zakari aza ebolole. Mpo na ngai, c'est pas un humain. Je n'ai même pas besoin ya koloba mingi mpo na ye. C'est taureau. Talaka ndenge azalaka, c'est taureau, bandes swapanga moko boye, bilobela moko boye, momi ye kutu babetaka ye na fesul, Zakari. Oh, babe Masombo. Oui, bon, oyebaka te, baa na culte na bango ya momi. Boyo omonaka te, motu moko aka bilobela bilobela, basalaka eloko te, momi na bango te. Bon, oyebi te. To apprendre biso, merci. Na apprendre yo. Te, apprendre baolanda biso. Na apprendre mokili mobimba, babetaka ye na fesul, Zakari Baabas. Nga mutu talaka forme na ye ya fesul bongo, yo ozwa yango te. Aporte plainte. Aosala eloko te, yuma to. Osamba. Osamba problème. Aosamba nanga eloko te. Nakoexplikaka ye ti mokili ebanda ti lelo, naleka ye na tout, na forme, na makambo tout, na lar, mpo ngai naboma mutu te, nabebisi mwana na ngai te mpo na régner na pepele depuis mokili ebanda. Et puis soki ameki koloba, na koloba ebele ya famille na ye, akanga monoko na ye. Mais famille eza na makambo te. Kasi ye afingi ngai famille ti na Rwanda na, donc descendant na ngai eza ya Barwandais. Mais soki ozwi mpenza, ozwa mokanda na nzima na nzela na nzela Barwandais, tandis ofingaka Barwandais. Te, bilobela. Po alobi soki tembe olakisi. Non, bilobela. Te, mpe eza radio te. Bilobela, parce que eza makambo moko boye, baloba ebele, balobaka yango chaque jour, omonaka yango te. Oza na nzela Barwandais. Biso to bato ya Kivu, biso ya Manyema, biso to bato tosouffrir, babomaka biso. Soki kaka bato yango omona ekóma neti cope, ekomi neti soki ndenge nini, babikolo mosusu bayokaka suma bandeko na biso ya kuna te, mpo biso toya bato ya Est kuna. Mpo nga na revendiquaka nga droit na nga na moto ya Est, ça me fait mal, naza Congolais ya Est. Mais ntango bandeko na nga bazokufa, d'un côté bamosusu bazwisaka na plaisir, bandeko mosusu bakokufa, moi ça fait mal. Ce que moi je ne peux pas tolérer, les gens du Nord bakufa, nga nasalaka plaisir ya koliaka bambongo nsima souffrance ya bato wana, obe naloba mabe ndenge Zakari alobaki, moi ça fait mal, ça me fait pleurer, moi. Ozo comprendre? Merci Babe Masombo. Tokomi biso na suka. Nayebi te na date ya le 17, le 18, programme bosalako ndeni, bato bakolanda biso. Babisi kozala na Porte de la Chapelle, bato ebele balingi baya, baconvoiturage totie wana, bato bakomatamata bakende. Aller retour. Mais oye na 30 balle na 40 balle, okoti. Eza makambo teke biso toorganize teke totia mbongo. Mais vieille, ozalaka na mbongo quand même. Eza makambo omoni, nous devons mettre terme wana ya kosalisa, tobanda kosala yango mpona tomobiliser Congolais à comprendre makambo nyonso ezoleka. On a fait déjà beaucoup pour le Congo. Moi, j'ai amené même mes camions mosusu ebrila. Comme je vis avec des peuples ingrats, des gens qui n'ont pas la mentalité à comprendre baeffort bato basala, mais à bouche à l'oreille kaka boye, moto akoleka, alobi bilobela na ye, mbala moko babambi yo babe ali mbongo, oyebi, ça décourage. Moi, je ne peux plus mettre aucun euro na makambo wana lisusu. Tellement obebisa bacarne ebele, ata ezika. Nakomi kosala combat lokola bato nyonso. Si tu n'as pas la volonté d'y aller avec ton propre moyen, kokanisa te ke babe akotia eloko wana. Si vous voulez pas cotiser pour faire la marche de protestation, babe akoya na mutuka te. Si boye na bambongo na bino, bozangi nde camion obe kilutu epesi bino te, boye na mbongo na bino, boye kolouer camion na nga. Je ne veux plus cadeau, parce que navanda na utiliser bamoyen na nga, presque baforce, bambongo, bamakambo na nga nyonso. Omona banyangalaka ata moko boye baloba ata un mot moko te mpona Congo. Nyama moko, bazoba moko baleki wana, babezwi mbongo, omoni mpe na commentaire bakomi okomi collabo. Wana otake bokecho bokanaka. Nalobi, je ne vais pas entrer dans les polémiques ya babuzoba, parce que ce qu'ils ont fait, je n'ai pas peur de personne. Nga nakozala wana na Belgique, nakozala wana, nakovanda wana, et soki namoni bango, nakopose bango baquestion. Il faut bapesanga bapreuve ya bambongo wana balobaki. Je comprends. Biso mpe tozala wana, elengi ya Kongo ezala wana le 17, toza wana. Voilà, il faut balakisaka te koloba makambo oyo bato esala bango mpasi mpona basentiment na bino, parce que on revendique, bazopekisa bino ke makambo oyo eza makambo ya loisir te, eza makambo ya peuple congolais. Soki moninga ye na idée, boyebi ntina ya idée wana te. Voilà, omoni ntina ya idée nalobaki na bino ke tosangana, tosala charte de bonne conduite au plus vite possible na baartiste musicien, na peuple congolais, na société civile, na bapasteur, totambola biso tozela boko na 2023, toyeba koattaquer baennemi ya Congo. Omoni nzela babimeli biso, banomeli biso déjà des ambassadeurs ya bamusicien mpo musique ezonga na mboka oyo. Bonga nayebaka nanga bakope oyo, il faut pas précipiter. Baoyo obimisa ndoki na oyo déjà bafuiti kino keba, baolinga bulu, bamusicien bakosangana na ndenge na bango, bakoya kotufe bino. Biso sikoyo tobimisi bulu na bavie, tosali réunion, tolobi non. Avant baya na makambo na bango, tobenga biso bango moko baya, tovanda place moko, tosala charte de bonne conduite. Cela veut dire totambola na bomoko, na bosolo. Bamosusu babimisi nga, ozwi mbongo oyo, bolingi bozongisa musique. Tozongisa musique na ndenge nini? Nani alobaki phrase ya kozongisa musique? Tobengisi bandeko na biso bacongolais, société civile, bapasteur, bamusicien, baartiste, bato nyonso, bajournaliste, tovandi, totambola nano ata une fois ensemble na 2023. Balekela biso mbula te. Nasala yango na émission na yo epai Elenga Congo, bafingaka nga te. Émission ezali ya tosalaka yango na hotel moko na Porte de Clichy. Bafingaka nga te. Ntango sikoyo nakomi koinsiste, ekomi boye, ekomi boye, babulese bango mpo banyangalaka te. Ebele tozalaka na bango, babulesaka bango. Omona bakolo efeli, babenga, bomoni lisolo wana ezoya, keba, eza boye, eza boye, eza boye boye. Tufa yango mbango po komba na biso ekoma mpe neti commerce. Merci pour le lot confirmé. Merci na nyonso balandaki biso na Elenga Congo. Ezalaki Babe Masombo. Ozo comprendre? Yango wana omoni te di makambo eza ebele ya kosolola. Congolais faut fungwama. Lobi tozala no, so tozala no, tocontinue avec Babe Masombo parce que le 17, le 18, toza kuna ya Belgique. J'espère équipe mobimba Elenga Congo ezala na Patrick Maside, ozala wana, Nata Bamundele ozala wana, Maître Magoza Nzungu mpe akozala wana parce que ye mpe abundelaka Congo. Bato nyonso to bakozala wana. Tracy Mbelenga pro mpe akozala 18 déjà, ozala awa na Paris. Tozala na biso nyonso. Bolobela yango nde trop. Sikoyo bofungola vraiment pendule. Congolais ya comprendre, au lieu tokende na bapolémique, totika na polémique, tokota na makambo wana, bato bazala ebele place wana. Merci. Ezalaki ya bino T10 na Elenga Kongo na mwana mboka Babe Masombo. Merci na bino nyonso bolandaki biso. J'espère on est ensemble. Vie na ngai invente tumba na vex le 18, le 17 déjà tozala wana na Belgique. Nayebi ke on est ensemble. Merci.